Nangaite, na konti ya fami nanga moko akoko bimisa na msolo bango ba pesi ngai ba mwana nete. Eza la pe bana nanga bakoki yango te. Kasi na pesi nzambe merci o bango nyonso basali pona nga. Nzambe bakisa bango lisusu mikolo pona basala lisusu pe basali sa msusu ezaka kanga ite moto na zana pasi. Ba msusu pe bazali na sema nanga o bazape na pasi. Surtout yo papa. Tisha walelo le 4. Na sepedi na pesi nzambi kotonde. Pona mbonga na komi na nombra bano na boti nano na monita ata mwana moko atindi na ngana mte $200 oyu. Nde mama zwa. Tala liboto oyu nzamba pesi tokutani na yo. Na, ribo, na msala na oyu tokutani na yo. Na pesi merci na bino mibale milengi mibale boyo kukuta. Poto kabwa na mbome ama bele na mbona yekisa kiyo. Soki na vandi na mboka pepa koru na ngeye kukangama. Na force lokulo tokute ningana bino na lesa bino peka mwanda mpo bango pe lokula batinde linga inga pe na zongisa na mabeleka ka mikolo ba ningi bazongisa na partager bango okay esika bazali ba famille na bango yo ojo mkumba wan okay ngo kiki na bango do son la nebi lokulo ongolo ba bande ko abiso lokola mama Jolie mama Claudine mama Moko papa Henri mama Manunga mama Manungu papa Ndongala na mama tuku na Caroline Dino ba mama wana nyo mina kanga ba mona nombre na yeba nombre na bango baza sit nzambe ba kiso mikolo u vivre net biso amen salam sala oyo nzambe a pesi yo nanu na monite ilenge net yo u salam sala ndenge wana abukutane na mama na merci yo ukuba musala pana ngai kaka tena liputa na ngate kasi u continue et puis pour kubusa na te pa go sala te marse ni pana ngai atam ko le ri wona ngai na kalisi soko yuki uyo ko ko mona ngai merci mingi na bandi ku nyoso ba tini mi musalo wan merci nzambe ba kisa bangu mikondo tuko samo na sambo ne tu baloba Zambia a continué dans le salon de Joseph Salé qui toque. Maman, ça va venir? Bon, maman, oui, maman, quand? Après, elle a venu. Vous avez dit que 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 ah, pour que mes mains soient. Ah, Yohana. Vous avez un peu de yakat. Je ne sais pas si vous avez déjà une adresse. Toko Makak. Papa Boni. Papa. Mais c'est la gabiette. Santé, madame. Santé, madame. Papa Boni. Ah, ndako mulungete ya.
Ok. Et c'est un gars qui a dit que tu es là. Tu es là, papa. Ah, maman Odette. Ah, papa, tu sais plus comment on a eu. Bon, merci, papa. Maman, tu es là, tu es là, tu es là. Je suis papa bien, je suis papa bien. Merci. Mais il y a une petite occasion. Tout le monde est là. Parce que dans le numéro, on a fait ça qui on avait pas bien dans le numéro, moi, où il y a Orange, où il y a Vodacom, moi, là, et les karatés, les karatés internet. Qui est-ce qui est-ce? Ah, c'est un peu comme ça. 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 C'est un peu Nzambe nanguya to komisi onkolo pour te permettre que biso to kutana na ba mama na biso na mama na biso na papa na biso na mokolo lelo otambusi biso to komiti na siko onkolo to tiki masolo na biso to kosolola na maboko na yo yo tambusa biso masolo na biso ezala dirige na sagesse na yo pe bolingo na yo obate la ba obate la mama na biso obate la papa na biso opesa bango so makasi na mikolo Oksunga pe bandeko oyoyo na nzela na bango bapesaki biso makasi okoma wa na kombo na Yesu amen. Voilà, continuez l'isolo c'est quoi? Siko tamu na ye wana le bakitsinga. Alobi na ngai tozozo nga watoko kende kuna te so mtoke kuna toke na wapima bakeno kobeta biso. Ngalo bibongo kuna siko yobo kimi nga kuna na kokoma ndenge ni. Apesi nga 500 francs ata lo vitala mbongo na peso na tali nga lo biko kene na ntena tali 500 nga lo bi 500 omoni nga lo kala na za koko bengi nga koko osundoli nga ili kambote zwa 500 na yonke nena mikumba nyoso oya nzoto na mbani na kozo su 500 na yote na zwi kamwa kilo na za kina kwa ya mkele kuna na yefsa liyo na kotinda biloko na moto na force na yete na ndako Mille frais, c'est quand on y a un peu de transport, le col est arrêté. La petite pauvre n'a pas qu'elle soit la maman qui s'en remet là pour ma terre au parc. De l'un de la terre, il peut être ma colonne. Ah oui, ça n'a pas de à vous faire ma bonne. C'est vrai qu'il y a un film. Tout est bien après, de côté et côté. N'a si ma sainte n'est pas comme elle est bon. Oh là là. Côté de Saint-Marc, là. Ah, oh. Yakini. Akimi na yakini.
Gladys. Bon, après, moi, Donc peut-être que tout le monde s'est présenté au Bissot Ozali. Bissot Ozali, Bandeko est fantastique info. Fantastique info, il a les chiens. Pour le moment, tout le monde est en internet. Tout le monde est en salaka, tout le monde est en salaka. Tout le monde est en le rôle à Bissot. Je suis un peu plus de temps. Na yemo kazo ba kaza mona ya 50 mais rotala est déjà mona que non parce que mona 50 ans na 71 ans siko mais rotala est mona que même sous à la place avant d'être dans 75 ans va même 80 ans nous on mona et moi ça là qui biso moi passé ndeto ça là qui vidéo la vidéo on va ne que belé va répondre que on tient à tomber ko ya. Merci pour la côte de la barrière, moi, la moquée. Azali, Neveya, chef de paiement à la côte de la mission.
30 dollars $30 pour
Na ou ba na pesa rabino? Ah, wana na ngula. Kwanza. Parce que moni biso vidéo to sala ki na yo dernièrement na Kinshasa. Ndengo explique ki ndengo sala rabila ndengo tambolaka to lekisa ki on na chaîne na biso fantastique info. Alors et toucha ki ba tu es belé. O bazali na Kinshasa na o bazali banda. Isala ki bango pasi ya komona nini na age na yo ozo continuer sa bilanga. O sa ta bilanga pembeni te mozo tambola ba kilomètre belé pona kokoma ti na ndako epai na yo. Yango bango moko ba se mobiliser ki parce que ngana na video to senga ki mutelo ote. Mais bana na yo o balanda ba video wana bazwa ki souci ya rotina ba mbongo. Mama Jolie aza na Canada atinda $20. Mama Claudine aza na Canada atinda ki $100. Mama Fami Moko baza na Allemagne batindi $50. Papa Henri yaza na Angleterre atinda ki $100. Mama Manunga Abi atinda ki $70. Papa Ndongala, azapi na ONG na ye na France, il a tindaki $50. Az na suka nango, maman na biso azana na Caroline du Nord, maman Tuku a tindaki $50. Na mbongo ono soko kangi kota li sarondi nge sali, ezo sala loko la $440. Oto muna eke no, esengi na biso to memela yo, me to ebite. To kuto nga to kuta peut-être moutou mwa pona rencadre bino, pour nous dire bon parce que le même rambo ça la haute ka mapa tout ça mais tout le monde commande on anda kuna nom yo to ipo to pesa yo mbongo wana malobani no lobby mama malobanga na lobby ya liposo na pesi merci tante mi bila bokomi awane libota nga bomoni situation ya papa penga imama makamu na ndenge situation bino bomoi na kinga na bilanga na pesi nzambe merci oyo bango mnyoso wana na yebi bango stepe za famille na ngate nini na tangile osu ba komola bango mama Jolie mama Claudine famille moko papa Henri azara master ba ajilo wanga bo matche fei nae pa mama Manunga papa Ndongala azana wenje nae mama Tuku bango alande bakanisa ki o misuso pe basambela ki mingi pona nzamba pesa makasi misuso pe balaki ke soki nzamba pamboli bakozo meto lingi vraiment mbongo eza mbongo deja ebele et me ka peut-être ko permettre yo ko s'en sortir malem malembe to recepela vraiment bo za la malam yangwana na pesi merci ko bango basali pona nga po baza famille nanga ite na konti ya famille nanga moko akoko bimisa na msolo bango ba pesi ngai ba mwana nete eza la pe bana nanga ba koki yango te kasi na pesi nzambe merci o bango nyoso basali pona nga nzambe ba kisa bango de susu mikolo pona basala de susu pe basali sa msusu eza kaka nga ite mtu na zana pasi ba msusu pe bazali na sema nanga o baza pe na pasi susu tu yo papa tika ngana sili sa maloba na pesi merci na bango nyoso ona kombo lelo yoko kombo na biso wa lelo le 4 na sepedi na pesi nzambi kotonde pona mobonga na komi na nombra bana ona boti nani na monitor ata mwana moko atinde na ngana nte $100 oyo nde mama zwa tala di boto oyo nzamba pesi tokuteni na yo na ribo na musara na oto kuteni na yo na pesi merci na bino mibale milenge mibale boyo kokotara nga pe nazani bilenge mibale lokola bino bozali bana na nga boza baleki na nga pe na kobenga bino baleki te boza bana na nga po bana nazana ngo bino mibale na ndenge bo presenta baza ka ndenge moko lokola bino diferent zate na pesi bino merci nde na msala na kotika te po deja se na balola ki mabele poto kabona bo mama bele na ngona yekisa ki osoki na vandi na mboka pe pa kor na ngai ko kangama na force lokolo to kute ninga na bino na lesa bino pe ka mwanda mpo bango pe lokola batinde linga inga pe na zongisa na mabele ka mikolo ba ningi ba zongisa
na partager bango ok esika bazali ba famille na bango yo ojo mkumba wana ok mbotiki na bango dans son l'année bio lokolo ongolo ba bandeko na biso lokola mama Jolie mama Claudine mama Moko papa Henri mama Manunga mama Manungu papa Ndongala na mama tuku na Caroline Dino ba mama wana nyo baza site baza site baza na Canada na Canada bazali na Canada bazami balé na France moko na Allemagne donc baza bisike bele bele ma na tozozo msamsala na biso lokolo kote kinga na zoko koba na zo sala soki na sali na ndenge yo liaki moko siko pe bango na partager par cette wana na koboma devan na ngo isika nzamba kwa suka na mayena na ngai na ngai na sali na partager bango pe baye bande mama zo sala msala pao na zali susu ni loko msusu na koloba te pasa nge sali nga pase na mwondi mtuwa benga kenu na ngina tinde la mama odeti mbongo tuyo tayi banda kalimba o benga zila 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 to luka mbongo to usabongo isala inge sengo ya kumona ke batu bazana na sensibilite batu bazana motema ya mawa ba yibinga na yote ma travers video na biso na YouTube et la musi bango basunga yo papa lo maxima lo bani bon ya di boso na merci yo motu kutana na mama nga ikombo Lucien Bokite Lucien Bokite Bokite ndo ya koko na ngai OK merci nzambe ba kiso mikolo ou vivre net biso amen salam sala oyo nzambe ya pesi yo nano na monite ilenge neti yo o salam sala ndenge wana na kutana na mama na merci yo ukuba musala pana ngai kaka tena liputa na ngate kasi u continue et puis pour kubusa na te pa go sala te marse ki pana ngai atam ko le riwana ngai na kanisi soko yuki uyo koko mona ngai merci mingi na bandi ku nyoso ba tini mi musalo wan merci nzambe ba kisa bangu mikolo tuko sambo na sambo ne tu baloba nzambe a continue na musala na yo za musala yake toko merci papa merci papa leki papa tita buye na papa merci nzambe ba kisa yo mikolo buku ba misalo yo kulembate kulembate upone pi ilungite upone pi ikolute bu kontinye musala papa merci nzambe azwa lukumu azwa lukumu na maso ya basali pwana kipota na biso amen. Voilà Balandia Fantastique Info oye daiki vama tele realite to yaki pa ya mama Odette na papa na biso papa Mayindo Adelin. Donc, ils ont dit non, comment ça fait vraiment mal au cœur. Mais, en même temps, ça les sengo. To senga na nzambe vraiment, azongi se la bande ko nyoso. Oyo, azoki mbongo na kotina mbongo na mbongo partout ça passe. Kotina mbongo basali boye. To yebinde bozo yango te, mais nzambe vraiment, azongi se la bino ebele ebele. Pe na bande ko mususu, bandi ma yata ko partager vidéo wana. Bazaki pe na volontaire au tinda, mais peut-être, tant ou bien. Bon, ils allaient quitter, nous n'avons pas qu'à nisser la bino vraiment. Toko, zalana bino vraiment. Maman, tu penses à bino bon, mais tu l'inga vraiment pour ça, l'an bon usage. Je pouvais bien à son maman, panayo, banoté, quand il y a des manches ou en athée. Vous avez maman, mon colo, tu as confiance dans eux, on pouvait peut-être bien, il y a qu'au changer un bon, comme en Afrique, quand on l'est, mais tu l'inga plus bien, quand on est un bon, on a bisoté. Les un bon, on a bandeko, on a biso, ou balanda qui biso, tu as dit, on a bango, on a l'inga tout le temps, on a bango, on a bango. Mais on a permis de temps à ta combo na ba prénom kaka pour na relaxer ba mbongo comme parce que ça mitoki na bango vraiment na ba moment na bino ba prière bobo sa na ba mama ote bobo sa na papa ote voilà ti tapé ça ma papa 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 en vélo pisa on peut un mot aussi bon ils ont la douleur na kati sauf fongo fongo là on est à douleur papa na moni ti ka ko bi sa test ti ko sin ba bon
Bah tu vas au moins dans la quartier. On dit matin, ok. Mais ils ont bon belé, ils ont bon. Et un bon et belé, maman. Voilà. Pesa souban baba bandeko. Ah, tu as wapi pesa adresse na yo. Mutombo 214. Voilà, c'est quand tu es dans des côtés Tanguana. Merci Tita Nandenge ou accompagner Ngayawa pour nous ressortir la œuvre sociale. Le but de la Guinée, on a œuvre monnaie à Yim Nodoué. Il est au commandant, mais pas Pamboulan vraiment. Voilà, Balandia Fantastique Info. Tu écoutes Nimbala Sima.